Bonsoir la famille, bonsoir partout bozo ami, bisika nyonso ke kute la bino bokolanda émission ya mkolo lelo cuisine ya Niki TV azola la te na memeli bino émission ya kitoko s'il vous plaît okocho s'abonne okoti s'il vous plaît la famille j'aime commentaire et ko sala bien na memela ka bino ba information on a ti na boye bakandenge nini makambango ezotambula. J'espère boye bi mwana mwa sur la combo ya Aïda. Nine komeli Aïda na mukolo alelo bande konangai. Balobi bénédiction, hein? Bénédiction e outaka nil par ailleurs e yaraka na kanal ya batu. Nzambe soka lobi a pambolo, ako pambolo kaka na kanal ya batu. Tomoni fali pupa, papa oya tonda bolingo, papa oya tonda bolamu, papa oya zo sunga bana bitike, papa oya zo sala makambo aminene loko la fali pupa bande konanga azate. Foto loba kabolamu ya batu, erba zana ba moya, ona zo beta sete bande konanga. Kota la Aïda Gladys akenda kanaeshi, akenda ka Dubai, akenda ka mamata di par-ci par-là, mais nanu aya na mboka ya potote. Nine komeli Aïda Gladys, nzamba lola na mukolo alelo a touché papa na biso to bengi fali pupa mutema nana ketchup, visa ya Aïda ebimi. Aïda azwa poto. Bo mona ki j'espère fali nenge amema ki batu. Aïe, aïe, mutu soki amesana ko sala toujours bolamu, ata bolobi ma bena ye, ako continue toujours ko sala kaka bolamu, parce que bolamu, tobota makanango, bolamu eza makamu anzambe na bana na ye, fali pupa amemeli biso susu Aïda Gladys, na rena o ya Bordeaux, ya Lyon, bokomo na Aïda Gladys, ndenge ako sepel sa biso, aïe, aïe, bande konangai cuisine ya Niki TV na zane sengo na ebisi bino na zane sengo kotala o fali pupa zo sala aza vraiment muntu ako felicite aza vraiment muntu ako loba vraiment nzambe pambola ye nzambe bomba ye pesa fali pupa long vie bomba bana na ye bomba mwasi na ekokisa posa mutema na bango parce que o azo sala na ba famia batu eza Eza pambate, eza kanzambi. Kota la Aïda Gladys, aza rane na kin, aza la rane théâtre, aboulane pe, non yana nga po toujou nzamba olinga. Men nzamba sali toujou na kanal ya Fali Pupa, aya ya, Fali Pupa nzamba lola pambola yo, nzamba lola ako ki saposa mutema na yo, nzamba lola abate, labate la nabano, isenge sengo makas bande konanga, olinga ka Aïda Gladys, koleka vidéo, t'aime, commentaire et que ça la bien cuisine Niki TV na lobe la kamoutou nyon sa so fi rien. Tozo loba o tozo mona malam, tozo meme la binou. Bande konanga yi partout bozwami ona meme la ki binou na mkolo alelo kaka yango. J'espère binou moko boko mona Aïda Gladys na kati Europe na France na komemela bino lisusu parce que biso toza ba pandisango o to memela ka bino boye bandenge nini makamango ezo kende partout bozwami ba bonne nuit ba bonne soirée bisou ciao.